na pesi ba combattant résistant mbote pai boyingeli bandeko pola nangai na bokebi pai boyingeli bino batu ya Kimbangwis oya kamba bola nangai na bokebi pai bozali bandeko opanza band video na bokebi bino batu ya Kimbangwis oya kamba toza opesa bino mise en garde pai bozali bino batu ya Kimbangwis oya kamba o bozali na kati ya Congo o bozali na kati ya Congo na o bozali na kati ya Europe toza opesa bino mise en garde pai bozali mbala suka pe ezali mbala ya yambo oyo bokei komenase mama ya boketu premier boke komenase mama ya boketu pe ezala mbala suka pe mbala ya yambo soki bino bato ya simoki bino bato ya kamba ya Kimbangwis oyo bozali ba diable oyo bozali ba demon oh, bozali ba Satan, bozali ba vampire. Pe bozali batwa ki, bino batu ya kamba Kimbangwis. Oh, ozaki mécanicien. Bozali bo mana sima ya diable. Et là, on a ebisu bino ya ngowana. Bino batwa Kimbangwis. Bozali, ko soutenir occupation rwandais touti. Baboma bandeko na biso na budi ya Congo na ipoete kanamba ina babote ba jardinier kaka bino bataki Kimbangwis bo soutenir ipoete kanambi oya koso na koma Laurent Kabila kaka bino bataki Kimbangwis bo longwe lisusu bino bataki Kimbangwis bo komi na bino susu e pa ya Félix Tshilombo livre à Pisa dernièrement Félix ayaki kuna na kamba boyambaki Na retour, bamituke baluki, bata Kimbangwis, bata na kamba, bakufaki. Pona nini ezali ba sacrifice, ya makila, oh papa wana ya kamba, ne, asali sacrifice, wana pona Félix Tshilombo, bameli makila ya bata Kimbangwis, oh bakufaki nakati ya mituko, bauteki na kamba. Donc vous allez assassin. Bino ba Kimbangwis vous allez assassin. Soki bo tue mutuma ngonge wana poto. Soki bo megi suna un combattant, un résistant na kin. Eh mama ya songolo pagala. Ngi bo menisi bo menacer mama ya bo ketu premier. Soki bo meki ango du sous ni bo zali wana. Église na bino tout est en Europe. Oyezan a France to kanga yango ya Kimbangwis oya Suisse ya Angleterre partout ya Belgique ya France to kanga yango basaka na combatate combata zali ko bunda mabele ya Congo ezali occupé par les Rwandais boketu azali ko bunda mabele ya Congo ezali occupé par les Rwandais bino batu ya Kimbangwis ya kamba bozali ba démon, bozali ba vampire, bozali ba jida, bozali ba nyokan kao, bino batu ya kamba, ba Kimbangwis ya kamba, ba démon, mutarobanga bino azali te, bozali ba malfaiteur, bozui mutoyo, muluba wana azame muta Kimbangwis te, soki kadima wana, boke kotia skolo na Kimbangwis, Azam muta Kimbangwis te bokotse na Kimbangwis bo bimiso pe muta Kimbangwis nzo azam muta Kimbangwis ya Kimbangwis na bino oya kamba te ye wana bakotse na seni po ipolite na bakotse na seni po Félix Tshilombo livre à Pisa po na 2023 ale kasusu présent oyo occupation rwandais touti mais to ibisu no bato bino bato ya ki bino bato ya kamba ba Kimbangwis kamba boye bakani bozali wana toko pendre bino mawe ko lekate pe ko nuta te jour to libérer Congo wana
toko pendre bino ba misu bo lika na champ de tir toko tala bino na yeto omoni kamba na toko kanga yango to bomi bino ba tuso na kamba wana to pendre bino cimetière na bino nyoso ba kolabo ya kamba ego omoni bino ba kolaba kamba kamba na bino okoma cimetière ba kolabo to boma bino wana to pendre bino ya kotala ba champ de tir to tie bino na champ de tir obini ba boma ngombe tokosa ma batuar to tie singo ko lega bo pale ba beto marto na moto kufi ale to tie bino ba cimetière wana kambe ko kangama to tie cimetière wana to kangi ba chaîne na kata kamba o ezali cimetière ya ba kolabo pe kambe ko resiste te bozali ba manda faka bino ba tangi mbanguisi chef na bino kamba wana chef na bino kamba o ezana kamba wana oya kimbangusa azali démon azali vampire azali nyokan kao azali diable azali 666 démon oya ko toucher famille ya bokechu bozonga si na ndaka bokechu et pa maman na iboko ko toucher ye bozana chance pour maman na kufite soki maman na pika di crise maman na kufa di na minute oyo boy baba taki mangu to no to ngaki to ke église na bino wana pende bozala soko continuer si vous avez des gens qui vont continuer, vous allez regarder vos amis. L'église est là, vous allez retirer vos motos sur la carte. Vous allez compter, vous allez retirer l'essence sur la carte, vous allez tourner en haut. Vous allez à la porte, l'essence, vous allez retirer la limite. Vous allez retirer vos motos. Vous allez retirer vos danois, vous allez retirer vos nogis. Vous allez retirer vos Scandinavie, vous allez retirer vos nogis. Vous allez retirer vos nogis, vous allez retirer lokola bino bato kimbanguiso ya kamba bozaka bandoki esengi to tumba bino moto esengi to boma bino kotala bino ne yeto na chadeti oya ko pandre to pandre bino yango wana na pesi mise en garde na bino bato kimbanguiso bino banyangala kata wana o boyeki na ndaku ya mama ya bokechu na pesi bino mise en garde mbala suka pe mbala yambo ce que vous tiez ma cour la bino sous la carte le pang ya maman ya bokechu boko mona et l'autre reçoit la bino bat église ou ya kimbangouis bon le bagite ou boko ya landa bokechu to zela ki bino landa ka bokechu et zagi maman la résistance so bo ya ki place wana bon yon bo mona ba misu ba nga ba zo ba trangle ma chasse ou koufika sur place tanga mbila sa koya ba bekotela motema se kataki trangle me chasse kala maboko ba misudi bozaki wana to ngato papa bino ko papa o bia rezima bo ya kite po to zira ki bino po resistance o nyanda ka bokechu o ba kombata ba zira ki bino o bo ba siko bino ba ibo ko menase bokechu te bokimi pa ya bokechu ne bokeda ki sasa ko menase mama na biso mama ya bokechu maman sa komi mokolo. Maman sa komi mokolo. Boke ko sala ba menace la bino. Boza mi balite. Bino ba ta kimbangu si boza mi balite. Lokolo boza li ba demon. Ba kuluna. Bino ba ta kimbangu si. Oya kamba boza li ba kuluna. Ba demon ba satan. Ba vampire. Tala ba toba ki pa ma bokechu. Ba salita ba tu moko. Baza ou numba sola ngandi na kulpa. Na sola di bobi. Babylone, il y a encore la chair de combat. Babylone, il y a encore la VTT. Tu as battu de basse salité. Bino, on va dire, Marie Bozalagi. Bon, papa, kuta na mama na résistance nazi jouer bon bon là pa ba misuba nga ba kima na ba pota ba misuba nga ba kima na ba pota ba misuba nga ba kufa sur place so boya ki place wana bon ngoyo ka makambo na bino bien pombila aya asi salamu bulu wana fois le rote anga le rote ma bataki mangusu anga le rote bi bebe na bino tala ba très trop yo kimbanguso la bino wana simo kimango abundaki mabele ya Congo akufaki pona mabele ya Congo
lokola ninga Patrice Emery Lumumba kufaki yepe Simon Kimbangwa kufaki pona mabele ya Congo. Simon Kimbangwa zaki très traité. Simon Kimbangwa kufaki mabele ya Congo. Mais bino bato ya Kimbanguiso ya kamba ba situation de malfaiteur. Na chef na bino kamba oyo zaki mécanicien. Azaki mécanicien ba traître. Na ibito zo bino bato ba Zaire. Soko pesa ko loka. Boso omuna ipote kanamba boma ba aboma batabudia Congo. Batabudia Congo majorité baza ba Congo. Aboma bango ya kosangana te. Boyebe ona baza yi. Me bomuna bomuna sikoyo batu ya kamba kimbangusu ya kamba wana oya ba traître. Ya ba 666 ba vampire ba démon ba Lucifer. Aki na oyema ipote kanamba to ba boto ba jardinier. Bango bata ni mabuso o ya kamba. Bango ni bako soutenu okipasyon Rwanda touti. Nana yebi ya mwote. Bo yebi ya mwote bango yeza ye. To longwe si to yepa ya Félix Tshilombo. Livre rapide si okipasyon. Mouta ko soutenu si okipasyon. Yebi Félix ko soutenu okipasyon. Me kaka la kamba su ba yemba ki yet. Na retour na ye. Ba mamu ba ote ki sasa po ba zonga. Ba sala maman accident. Sacrifice wala nini, ezaka ya kamba. Kaka ya papa wana kamba, apese siko yo Félix sacrifice a makila. Ese mozo komo na ngote bilo bata kimbangu. Oya kamba, ba soso de malfaiteur. Ba manda faka ba mamana bino bata kimbangu isi. Oya kamba. Ba bombo kleta ba mamana bino bata kamba. Na fini bino na nko. Oye zali resistance. Tozo ba kombata resistance. Oye bazako bunila moka. Bo kechu apesi ko amine spri na ina kata komba. Nengi ba ndeko na biso nyonso o bako bunila ba bele ya Kongo za l'okipasyon. Ba apesi ko amine spri na bango na komba. Oye simbi kombatan. A simbi tout le... Oye simbi kombatan. Zako o touche kombatan. Donki. Bo kechu nenga azali wana. Mutako si maye azali te. Soki bo sakali bilo bata kimbangwis, pendengi kuso bo sakani, to pesi bilo mise en garde. Yo, papa, soki yo mekanise wana, chef wa kimbangwis wana ozana kamba, la nangana bo kebi na zako pesi mise en garde niko zali wana. Kadna ba kuluna na yo wana. Tala, bilo bo zan eglise bino, ba mafios, ba kompani ki tunga. Ba kompani ki tunga. Et c'est l'église. Tout le monde est catholique. Na catholique, il faut menacer tout le temps. Il faut menacer tout le monde catholique. Mais tout le monde est catholique. Il faut menacer tout le monde. Mais comment est-ce que vous avez dit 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 que vous avez Et pas maman Bokechu, pas que les maman Bokechu. Il y a une opération mignon pour moi, là, pour ma bâtiment, pour tout. Oh, n'a pas toi qui m'angouis, soit à Kamba, bango pe baza à l'opération, il y a un bon ma peuple congolais. Bango pe baza à groupe ma kuluna. Baza à groupe ma kuluna IDPS. Parce que ma sangana qui est ma kuluna IDPS, n'a pas kuluna ou à Kamba. Il y a qui m'angouis, n'est pas qui parle maman Bokechu. Mais nga la pesi bino mise en garde. Nga nazali motindami. Nengi elongo bani. État major général. Ya résistance. Ya ba combattant. Résistant. Ne bati nga la pe bino message. Oyo bino batwa ki mangwis. O boza na poto. O boza na poto. O boza na frik. Nga si bola nga la bo kebi. Nga na kobanga bino te. Komo nga ezali Thierry le commando. Ni bozo ko loba wana ya. Bino bato ki mbangwis. Bola nanga la bokebi. Ba obo so la menace ba kuluna. Boza pe de ba famille na poto awa. Ki mbangwis eza na poto awa. Soki bino. Bo songi su nanga la bokechu. Bo kongo so la su menace na mama na ye. Bo ye baga. Eglise na bino ya Bruxelles. Toko tchango fe. Toko laksa bino.
musala guerilla nenge zalaka bomona musala guerilla auto rosale l'église d'Abino oya Bruxelles église d'Abino oya ya Belgique bomona auto rosala bomona auto rosala na France nasi l'église wala to kanga yango ezali l'église ité bozomona bozokotina batu ba kuluna na ndako ya bokechu. Bozo mona ngoto bozo ba situation de malfaiteur, bozo ba bandi, bozo ba criminel. Na chef na bina kamba wana oyo aza mécanicien. Oyo aza ko gérer kamba kuna ye aza maman assassin. Criminel, compagnie qui tourne mafieuse. Le lobby na bo soutenir Chilombo. Tangu diangenda akufaki e bembe utaki na Suisse. Banani babeta diangenda mabanga. Et ça va être une IDPS. Bobo lelo. Bino bata gimbangu so ya kamba. Bobo sonne yango. Yanto ebisi bino. Oya kombegasu na mama ya kwa yambo. Tope bino mise en garde. Bola ninga tope bino mise en garde. Oya bako zonga su na nago ya ba mama ya bo kechu. Ya mama ya bo kechu bo sa su menace. Tango bo komika bo sa menace. Toke ko toke ko kota na eglise na bino oyo. Oyo ya kimbangu swana kweza di banda Bruxelles nasir bo mona mama na guerilla nasi batu bako bima kuna te kune kozaka liwa tango pompe ya boya akuti batu tu na sali bakufaki po to kola sabino po nanu to bomi bino te bino na ba musicien bino bataki mangu kimbangu so akamba nanzo to bomi binote neto bono ko boma batu awa na poto nasir boroye batu ko bana ko sa ba vraiment mal opération po na ko libino no physique parce que mawo appelle ki mingi mawo appelle luti mawo na fo peuple congolais ya ba resta combattant po bolongo la mawo so ki mawo ezali batu ba ko tambola bon taba ba ko tambola bon taba. Wana alilibe kwa zana kombate. Nya wana sengi bandeko nyosu lupo zali wana. Nazala mingi ya kolobate. Oye zali kaka mesaj na pesi na batu ya kimbanguisi ya kamba. Koma eglise ya kimbanguisi. Toko bino wibo sambe laga. Me bozala bakulu na nabino. Bozala minister bakulu na nabino. Oyo baki toko take batu. Apwe bobe nyango. Biso toko batu ya kamba. Toza ba twa kamba toza ba kimbanguisi boza ba kimbanguisi te ba démon en personne makele bo ko chawana na Yesu su ko ba mamuke na ba misise wana o boza na kine o boza ko ba boyi ba famille na biso bo kota ba ndaka ba famille na biso bo ko menacer ba ngu biso pe toza lia wa bino ba misise wana to ba ni ko identifier famille na bino. Biso la bata service renseignement militaire. Na golf tout. To bani ko rense. Donné na biso pe to bani ko musala renseignement. To za ko identifier bande ko la bino nyoso. O bazaka na poto bino ba musicien wana. O bozo ko so menace. Bo bino ko menace ba famille na biso. Na bana misala na bino. Na bana misala na bino e ba lesbien wana. Ona bana misala bino ba lesbien. Tu es baraté sur Azara Mouassi ou Azara Mobali. Pour y être lobby, tu es mis dans le menacé ma famille Nabiso. Mais yo moutouana, moi, yo, sur les Sibiennes, on a Zara Soki, Mobali, Soki Mouassi. Mais oncle, non, Azara en France, il est. Oncle, non, Azara en France, y'en est moutou, foutou, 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 si tu identifies oncle, là, yo moutouana, on a Zara Soki, on a Sima Kofi, wana. Pour n'en attendre autant à comment on a été pour. Comment nous sommes dans Sanza? Comment nous sommes dans Tangango dans Sanza? Nous sommes dans la bande vidéo. Pour nous, nous sommes dans la communauté pour nous Sanza. Mais nous sommes dans la Moutouana. Nous sommes dans la Loba. Nous sommes dans la Kofi. Nous sommes dans la Loba. Nous sommes dans la famille. Nous sommes dans la Kine. Nous sommes dans la Moutouana. Nous sommes identifiés. La famille, ceux qui ont oncle. Ce qui grand frère na yo, ce qui oncle na yo, t'identifier na France. Kenye ko sa abuzo benanda ka mutumoko.
bino bande kwanga ba Congo bozali ba bolole bande kwanga ba Congo oyo bozali na kimbanguso ya kamba bozali ba bolole bozali ba zoba baza ko utiliser bino baza ko boma bino makina na bino batu baza ko melango eza Hippolyte Ganambo ba boto ba jardinier makina na bino to ko melango eza Félix Tshilombo livré à Pisa et longo na papa wana oye mécanicien wana za na kamba oye représenter kamba wana basasin. Est-ce que bino batabaza ba comprendre na ngote bon comprendre na ngote de l'époque de Ibana Migue. Sur les bateaux, il y a un camp, une cérémonie, il y a un camp, un carré balogi. Même il y a un camp, il y a un camp. Est-ce que le bateau est un camp? Le lobby, il y a un camp, il y a un camp. Le Rwandais, il y a un camp. Le banal, il y a un camp. Il y a un camp. Il y a un camp, il y a un Rwandais, il y a un camp. Il y a un Rwandais, il y a et c'est dit bango. Mais ça, on soutenait l'occupation rwandaise tout. Ton côté de la binoté. Bino bato qui m'bangoui sur la kamba, Congo est à la kokona maman la binoté. Ce qui m'a sakani, ton côté de la bino, ma troukou na mouti na bino. Na malhonnête à Félix, manda faka ya maman ya Félix Tshilombo. Félix Tshilombo, na nana bokebi, manda faka ya maman na yo. Félix Tshilombo, manda faka. Na fino na ko ni angala kata moko ya mutola Félix ozagile loka malonga te crochar moko bona matongi mutumo lo langwa na mambo okeno pa mama moko ya muluba oleba tala ka bamba ba fufu ko mti mbu ole mbua ale lelo yo na Félix Tshilombo osali trahison o trahi ba peuple congolais baka ko tio place wana po okabola Congo Félix Tshilombo yebaka mabele ya Congo ezali ya koko na mama na yote. Ba koko na biso ebele ba bunei mabele wana. Ba kufa me bana na bango ba retrouva na eloko moko te na kati ya Congo wana. Papa na yo ya Babe Escobar wana Etienne Tshisekedi aza na fer. Manda faka wana kufa. Malhonnête wana. Eloko nini oyo yasala na Congo. Mouyibi wana liya kaka mbonga mobutu, akobibisa bana batu na balabala, soki azana beze loko mbongo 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 ta pesi yetale, abibisi bana na balabala, po bana ba manifesti ba pesi ba droit na yi. The même chose, to soutenir 2011, diable wana satan ya papa na yo, Babe Escobar et Tshisekedi Tshisekedi. Ayo sa biso ba fati la 2011. Ake kojitime mwana ndeke, Hippolyte Ganambo komi président, ndenge moko na Jean-Pierre Bemba. Botika kosaka na bato Félix mabele wana za koko na mama na yote tena mutuna yo ba koko na soba bunde batika mabele wana fo biso bana bango to zala bien mais bino lelo boko yo sa trahison ya ko trahi ba peuple congolais Félix Tshilombo ozaki mutu pamba ta patala balongo zaki na ngote sa patala balongo zaki na ngote to za mono na ba marche no to mono na yote nana ngwa yebi yote mais na fete boke tuto ya na yo wana au béni ba Jacques Dalé le langue au demain ils sont 400 mon babilo ka roléa le roi du bumuna za aux Félix Tshilombo za du bumuna vampire na mo sino yo Denis Nyankero ya Rwandaise wana bino ba ta famille Tshilombo biso to ko banga bino te bino za banani mbonga kongo mutese yo Tshilombo lelo mbonga kongo se ba José de Pepe d'abord ba mbomonyo so wana ba Daniela ba maman Marthe. Ba manda faka moko boye. Ba bombo kleta ba mama na bino yon. Ba démon, ba diable. Famille Tshilombo, ba famille ba vampire. Kasi, si se ba kouluna, na bino ba toutou, o bozo houta na kasayi ba taliba wana. Bo wata la solide, bo kimi kasayi, bo tiki kasayi na maboka ba Rwande. Eh? Bino ba taliba, poto na bino za kagisa sati. Bino ba talibo bo butaka na mbujimai. Na mbujimai kuna po bo butaka. Poto na bino za kisa sati. Tani bo komisi kisa sa pubele. Kaka ba wewa. Bo za pele loka kola la te. Dia kubo sa ni perso. Ba misi kola na ibanda. Oyo kaka kwa Fati Beto. Fati Beto koko na mama na bino. Ba manda faka na bino bo zali wana. Ba nyangala kata.
Congo za bino te to buna mabele na titre ko libérer yango na si bande ko lenga bo kebi na sala ka mingi su ba bande vidéo te mais makambu ya mama bo kechu et pesi biso kanda ya ko sakana te pour combattre moko ko sepela yango te peuple congolais moko ta ko sepela te bato ba ko soutenir occupation rwandais touti bato ki mbangusu ya kamba batinda ba kulula na bango oya kamba baki no menacer mama Bokechu ezako ba menacer pe mama na ngai po lobi ba kotika lobi ba kolongwa baki ko menacer su lobi ba kolongwa baki ko menacer su baki menacer su mama moko ya combattant baki ko menacer mama moko ya résistant eri yango foto tele na bata ki mbanguisi biso za papa we mbata tozali pauvre papa we mbata ya kufa o bosakani na ye biso tozali na résistance. Et il y a dans le monde entier, Bobimba, les Congolais, bazali ba résistants, combattants. Oh, bazali au bout de ma belle, ils sont occupés par les Rwandais, tout. Il y a un sengi, tous les combattants, tous résistants. Tous les moko, na makamoyo, et koli, de la zone, Bokechu. Tous les pongite. Tous les nagidi bate. Tous les veillés, na makambo, oyo, koli, Bokechu, la minute, oyo. Et quoi la peine gai et quoi la peine yo combattant moussou aux alba famille nakin parce que la combattant bénéte aux alba famille nakin pour sorte de tigre et quoi la peine ma famille n'a pas besoin de nakin et quoi la peine ma combattant moussou et riangoyo photo sina batagimbangouis pour awana poto ou la paix à galou et les combattants résistants n'aïe n'aïe la message et outil d'état major général il y a ma combattant résistant il y a monde entier. Nana yeko la motindami ndenge longo bali batindi ngai na yeko pesa message na peuple congolais au tout bozali na kata ki sasa mobimba peuple congolais telemina ki mbanguisi ezali glusité ezali bazali ba vampire bazali ba démon bangoni ba ko soutenir occupation rwandais touti peuple congolais tout bozali na poto. Oh, besoin d'un souci à Congo. Oh, besoin d'un résistant, d'un combattant, d'un peuple congolais. Likambo, oh yo, le coup va bannir le Bokechu, va combattre le pays, le peuple congolais, pe awa na poto, pe babani ko menacer bande ko ngi sasa. Er yango yo, to si na bataki mbanguisi. Nenge zali, photo sur la guerilla. Sa détail était n'est pas ça dans solo bango fuma mon a guerilla d'un exalaga bino batagi mbango si bozala porte pour mon a guerilla n'est pas gozala parce que le biseau roban a guerilla nasi bino batagi mbango sa kin pour mon a makamouna bino batagi mbango sa kin wana oye boke ko menacer mama Bokechu ba famille na bino baza awa na porte basa me la église a gimbango soyo oya poto oyo ya kamba. Oh, y'a pas de malfaiteur. Oh, y'a pas de diable, y'a pas de démon, y'a pas de Satan. Parce que ça, c'est la gare. Mais, tu es ici, Bino, tu es au ligne, la Bino boule. Bon, au monde, Madogi, on va bénir mon, on va la faire, Bino, la guerilla. Sur le ligne, on va bâtir la guerilla. Quel est le dictionnaire? Fongo la tangati dans moi, la guerilla. Bon, on va bâtir la langue. Parce que Bino, tu es ici, Bino, la guerilla, voilà. Tu y es, Bino. Nengi ya kusala musala. Soki bino batagi mbanguzi boza kusakana. Omuni maboko oyu. Maboko oyu. Maboko kako na lakisi bino. Eko, maboko oyu ebo maga. Oba beli trangle ma chase. So na kangi yo kaka na place wana. Na maboko oyu. Oezo formation. Na kota okola na kota koli. Etake. Na mipimboa. Oyo musala nga la sala nako kata yo moto na maboko o babengi mo trangle ma chasse soki na petro trangle ma chasse na maboko o ningo ningate sur place o kokufa wana na kati yo moto na kati yo mopepe na yo na kati yo mopepe mana moko sur place tant ambulance ko ya kuna boye basi mo deja boye. Tu n'as pas été direct, ça de mort. Il y a un moment où il y a des gens qui ont été trangés, chassés,
Nabanzela, bozoangu na kat église bozo batranglement chassé. Pour nazali capable on peut sa formation ka batranglement chassé. Et pas bande konanga ba combattant ba résistant pour bay ba technique wana ya batranglement chassé. Pour souri na pesi bango ngo ba kozala ngawate. Pour yango eza armé dé. Wana eza ka kona sona Dieu kaka. Place wana kaka. Tata. Na katyo pema. Na katyo pema mabona mabogo. Ne na ko pesa place ngo. Oyo na ko kata butu pema te. Wana ba kombata ba résistant ne ba rejoa. Technique wana fo ba yeba yango. Po soki ka muta sagadi. Trangle ma chasse mbala mongo. Ma wa ele gate pe luta te. Baza ko bomba ndiko la sona kivu. Baza ko bomba ndiko la sona kisangani. Baza ko bomba ndiko la sona baza yi partout. Ba rwane baza ko sona. Ba ko bomba ndiko la biso na este. So yin la bomi moutou na trangle ma chasse. O azane kolabo. O azane ko sona haute trahison. O a trahi ma bela Congo. So na bomi ye. Ah. So la bomi ya kene zerot. Bon ma wani ne gozala wal ma wani gozala nangote. Pour les bango baza ko teka mabele ya Congo. Tant que ba olia ba teka mabele ya Congo ba Félix Tshilombo. Félix Tshilombo yo wa mongolo. Aza ko teka mabele ya Congo. Ni ngala kata la mumbafu na Félix Tshilombo. Livre à pizza. Malhonnête. Ah Tshilombo. Yo. Mais naza ko tuna na bino ba soldat ya FARDC. Comment bino ba soldat ya FARDC bozaka mi balio bozaka basi. Ah, donc ba Rwanda si ba lumi lumi bino mutina bino. Boko yibani ba beta armé té. Boko yibani ba bunda bitumba té. Boko yibi tactique té. Bozu ba grade ba général bo tie ba colonel. Mais comment to komona ba Mali? Tozo komona ba Mali. Toko komona na Soudan. Ba récupérer ba pouvoir de ba soldat. Bizo banara mobutu asala ka coup d'état et pas ya ya Kazabubu. Tire lo to mona ka soldat ko sala coup de tête aka ngi biso Félix Tshilombo na maboko aka ngi biso ipote ka nami na ginga kati to zoko mona ngoti siko bino ba soldat wapi bino ba soldat na tout le ba général boy ba jour to libérer ba belle ya Congo bo ko leka na chat de titre to ta bino yeto ba monsieur se to pendre bino po mawa e ko zalate po to to ko pendre bino po to ko zala mawa na bino te. Nasi bandeko. Bandeko na suki si place wana. Ndayayi kako lo baba muke. Pona ko pesa. Moketu wayambo. Ozali mobali. Ozali mobali. Ezali probleme yaki. Nena yebi yo. Oza mutu. Oza na force. Ozali muto yo. Obanga asomasyon te. Pona yebi moketu. Oza muto obanga asomasyon te. Batola kena no pa ngopa ke no somé. Ba kena po ba ke no somé mère. Ba ba so ba somé mère bo ketchu, ale bo ketchu tiki komba, po na bo ketchu ko tika ka kombate. Parce que komba no kota ki yango. Po na ko bunda mabela Congo ezali occupé par les Rwandais tout au pesi corps âme esprit na yo. Ndengi ba ndeko nyonso ba kombata ba na monde entier. Ba pesa corps âme esprit na bango po na ko bunda mabela ya Congo. Bo ketchu za na courage. Mutako simba yo azali te. Pour tous les combattants résistants, tout, Bazali Wana déjà, Bazali Wana, n'était major général, il y a un combattant résistant, Bazali Bazali a coup de fil na bango, to soleil qui déjà, to yebi et l'orodi to rosala mais, to yoro le baron na kati ya, ya vidéo te, pour to pese banguna maele, mais boye barabino batagim bangouis, Guerilla et non, guerilla est à Robana Kalaké pour tout s'il y a la bino. Boket, ils ont un courage. Ils ont un courage. Pour y en aller bien au bout de la banque, la route pose à Mobali. Aux animaux, Boket, aux animaux Bali, Bakato Angenga. N'est-ce pas, Bandego Moussou, bah combattant, bah résistant, n'est-ce pas, Katamisou, bah Angenga, aux animaux Bali. Ils étaient battu Moko Boye, Boye, y a la bino au sommet, vous savez, bah vidéo la bino. Batompe ba yagi kuna ba kuluna ngo o yagi mbangu sa kamba tane ba zelo ba ko luma ba ko luma ba solo ba ngandi na ba kulu pona di bobi na se ba kokoto na bango kuna ba za ko luma solo ya ngandi na kulu pa tane bilongi ya batango ba bilongi ba char de combat batompe ba yagi na komena se ba yagi na ndaka ya komena se mama ya Boketu
tala batango bilongo ba char de combat bilongo ba veteto ya dinamba tango kuna na baza e tala bilongo batango ba nyanga la kata batwa pasi batwa nzala boko kufa ba pauvre ne bozali wana nyanga la kata oyo ya kimbangusa sana kamba wana mais azako dondo na bana na ye c'est la même chose au bona Félix tu le masel ni Félix tu le bois livre à pizza au manda faka ya mama marte ye wana sa di haute trahison aza o trahi ma belle à Congo l'occupation bino sikoyo bino bandeko nanga sikoyo baluba kanti voilà.